La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua. Déjà à Kinshasa, tous les 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Botelwa, nous vous recommandons l'eau potable Maya Peto, Maya Kimia, Maya Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maya Kimia, Yapeta. Boutika madada ye moka mona ata mwana na ye. Teni oyo na lataka oyo. Teni oyo. Tom souwe ba histoire nango te. Na sala ba video na nga ya comédie o lelo bino bato mitema mabe bongo nango lokola asingaka batu. Na sala Salut, bonjour à tous. Mbote bandeko nyonso o bolandaka bongo Ursile Botelwa TV. Na pesi bino mbote place nyonso bozali mbote na kombo na Yesu bandeko nanga botisa vraiment matoi na bino boyoka eloko nini oyo ezoleka awa. Jérémie Chabani nanu asilika boyete. Alors ngana vous allez mieux placer vraiment ya ko expliquer binote na ko tikela bino boyoka problème nini oezoleka entre Jérémie Chabani na Mama Congo. Alors bandeko nanga soki eza mbala na ya liboso okuti na Ursile Botelwa TV. Donc si c'est la première fois que vous visitez biso eloko moko toloba awa kaka abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions. Et puis topé sera mbote selon ROYO oko landa biso. Donc so ko landa biso na butu okoyeba kozwa bonsoir, so ko landa biso na moyi okozwa bonjour. Yango ezo dépendre na ROYO oko landa émission topé analyse na biso. Alors bandeko, quant à moi Ursile Botelwa TV na rozala vraiment moulayi mingite nazana posa toyoka topé sa peba réponse na biso to ebite Mama Congo. Est-ce que makambo Jérémie Chabani ezotala ye to ezotala yete? Alors nazana posa na yeba ba fani o Jérémie Chabani sepelisa bino bokota vraiment botelanga na nos commentaires boyoka Mama Congo boyoka Jérémie Chabani après beaucoup expliquer biso eza faute ya Mama Congo to faute ya Jérémie Chabani to likambo o Mama Congo azoloba awa eza ya solo. En tout cas eza pasi pe mawa. Eza vraiment pasi pe mawa pona batu nyoso oyo bazo finga Jérémie Chabani. Moi je pense que mutuna mutabima na ndenge na ye Jérémie lelo bimi na ndenge na ye ndeke. Alors ayebi eloko nini oye aye koluka na monde ya théâtre. Eza batu mususu Jérémie asekisaka bango kana ba aventure asalaka asekisaka pe batu mususu. Alors bandeko nanga tolanda totia ba j'aime totia ba commentaire bien et osala malamu mingi na osala vraiment mulaite lelo tolanda. Boutika madada ye moka mona ata mwana na ye. Teni oyo na lataka oyo. Teni oyo. Tom souwe ba histoire nango te. Na sala ba video na nga ya comédie o lelo bino bato mitema mabe bongo nango lokola asingaka batu. Na sala ba video na nga mama mona braza saki na AVC. Si bo mona sona ke braza na zonga maboko pamba te. Maman na landa ba vidéo na nga pendant que cela est déjà AVC aseka longo na mbeto hôpital a koiti na se ko bikane yango wana. Bana na ya poto ton ba bengi nga ba bi Jérémie oza médecin. Lata vraiment tenir ba médecin. Ndebo moni na lata teni o. O ba tumsu ba finga nga ki nazana bilamba te boye na boye. Donc ce qui ngana zali sous-souté bana oyo ngana baby saka na éducation na laksa bango ko bima ko mela masanga on a laksa bango ko manquer mikolo c'est que moi-même je n'ai jamais fait na parcours na vie ba place nyos na vanda. Donc bana ana so ngana zali sous na télévision te ba zongeli éducation na bango éducation obino ba parents bo pesa bango bolinga ka banka munanga ite pona nini je vous ai fait quoi? Orozwa batate mutumo nazuna nga Charlie a joué kuluna pona oteya tala conséquence ba kuluna boye wanjo finga
mutu mususu Glody Ngandu akanga ye na obina na sa vidéo na ndola ksaba fi na film Kevin ko twerke aye autuna ici Kevin Jérémy Edik quoi mais to kote na ba vidéo na ya obina na kati rouge libanda chocolat abande ko edikeni subino bwana posa mwana madada te botika madada ye moka mona ata mwana na ye teni oyo na lataka oyo teni oyo Tom souwe ba histoire nango te na sala ba vidéo na nga ya comédie o lelo bino bato mitema mabe bongo nango lokola asfinga ka batu na sala ba vidéo na nga mama mon na sala ba vidéo na nga ya comédie o lelo bino bato mitema mabe bongo nango lokola asfinga ka batu na sala ba vidéo na nga mama mona braza saki na AVC ti bo mona so na ke braza na zonga maboko pamba te mama na landa ba vidéo na nga pendant que cela est déjà AVC aseka longo na mbeto hôpital a koiti na se ko bikane yango wana bana na ya poto ton ba bengi nga ba bi Jérémy oza médecin lata vraiment tenir ba médecin ndé bo moni na lata teni o bato musu ba finga nga ki nazana bilamba te boye na boye. Donc soki nga naza lisusu te bana oyo nga na bebisaka na éducation na laksa bango ko bima ko mela masanga on a laksa bango ko manquer mikolo c'est que moi-même je n'ai jamais fait na parcours na nga vie ba place nyos na vanda donc bana ana so nga naza su na télévision te bazongela éducation na bango éducation obino ba parents bo pesa bango bolinga ka banka munanga ite pona nini je vous ai fait quoi Orozwa batate mutumo nazu nanga Charlie a joué kuluna pona oteya tala conséquence ba kuluna boye wandio finga mutu mususu Glody Ngandu akanga ye na obina na sa vidéo na ndola ksaba fi na film Kevin ko twerke aye autuna ici Kevin Jérémy Edik quoi mais to kote na ba vidéo na ya obina na kati rouge libanda chocolat abande ko edikeni bandeko nanga wana bouti koyoka ezali bongo Jérémy Chabani réponse na ye oyo a répondre Mama Congo par rapport ya makambo oyo Mama Congo alobaki na internet pona Jérémy Chabani. Alors bandeko nanga siko toyoka nanu Mama Congo pe a yesus na droit de réponse pona Jérémy Chabani. Est-ce que Mama Congo azaka obligé ya kokota likambo ya Jérémy Chabani to aza obligé ya kotala Jérémy Chabani ndenge azosala musala na ye po mutu na mutu ana ndenge na ase la musala na ye to mona rabuyibui aya pe na bandenge na ye aida aya pe na bandenge na ye. Alors eza ba comédie na bandenge na bango to ebite pourquoi Mama Congo akotaki yango pourquoi Mama Congo alobaki est-ce que aza na raison to aza na raison te boti langa na ba commentaire et ozala malamu mingi siko to kananu Mama Congo to tsananu équilibre likambango to yeba nanu au juste nani aza na raison nani aza na tort mais pona ngai na moni eza nango problème mon côté Jérémy aza mukolo ayebi oyo azosala bato boyemba banzema mabe na Congo wana baza vraiment ebele. Alors ce qui rôle na ye a sepelaka a jouer bongo eza rôle na ye car na rôle na ye ana bato o ba sepelaka na ye na rôle na ye ana bato o pe asekisaka kande muka uti koloba mutu abika na AVC na canal na ye. Alors ayebi le pourquoi asalaka rôle wana ana batu o asepelaka basepelaka na ye ana batu o basungaka ye kaka par rapport ya barole na ye. Alors tolanda na lisusu ba Makongo toyeba au juste likambango eza nini tolanda so eza mbala na liboso kotina RC Botela TV tielanga ba j'aime bien tielanga ba commentaire bien partagez-les na Facebook na WhatsApp na Messenger et ozala malamu mingi. Merci tolanda. Bafinga batuna balabala avec un petit garçon aussi qui joue avec eux. Au moins na ba gag mususu ba fandi, il faut que critiquer les gens. Morphologie abatu, ko seka batu ndenge balati, ko seka batu wape sika bomona, ça c'est les choses oyo na poto bate melango parce que ezali ko boma batu.
Siko yota motala Jérémie azana mwana na exaucé. Bazo dénigrer batu. Na soi-disant na kati ya scène. Bazo finga batu, bazo critiquer. Tale kuna masoko minene déborda. Tale kuna mutubwe. Tale en longueur de journée. Scène nyon surtout Jérémie azanga ko finga te. Siko yom oza adulte. Tu apprends quoi dedans? Ozo quoi apprendre de nini? Ozo quoi apprendre de nini? Wapi comédie na kati. Obozo bake. Eza théâtre. Maman, mais théâtre bobenga ngo eza éducatif. Siko soki mwana na abandi ko jouer le rôle à Jérémie Nandako. Abandi ko finga opo aseka. Abandi ko manquer au respect na kati ya comédie. Zwango pe normal. Yo mama ozo sepe na Jérémie po akate la batu mangala po aza impoli po afinga ka batu. Siko zwa rôle wana pesa ngo mwana na unde kono moko bwe na cadre ya comédie leki no moko manquer au respect. Mwana musala manquer au respect mama. Eh! Na musala ni nango okoko manquer chef no respect. Na musala ni nango oyo okoki mama. Totonga kanabiso ba patron mais ako manquer respect ne to mona ka aida. Yo so mwana depuis quand déjà mwana musala kizengi o alata ka bilamba na désordre okene ko engager. Bakuli to mona scène moko to seka. Ça c'est la comédie. Bakuli soki Bakari a joué na Gou. C'était l'anniversaire de Gou. Avant na matsabatwe, bande ko no zwabino pe na ba téléphone ne tazoleka, il critique les personnes. Ba finga batu na balabala avec un petit garçon aussi qui joue avec eux. Au moins na ba gag mususu ba fandi, il faut que critiquer les gens. Morphologie abatu, ko seka batu nege balati, ko seka batu wape sika bomona, ça c'est les choses oyo na poto ba temelango parce que ezali ko boma batu. Siko yota motala Jérémie azana mwana na exaucé. Bazo dénigrer batu. Na soi-disant na kati ya scène. Bazo finga batu, bazo critiquer. Taye kuna mutubwe, talebwe en longueur de journée. Scène nyon surtout Jérémie azanga ko finga te. Siko yom oza adulte, tu apprends quoi dedans? Ozo quoi apprendre de nini? Ozo quoi apprendre de nini? Wapi comédie na kati. Obozo bake eza théâtre. Maman, mais théâtre bobenga ngo eza éducatif. Siko soki mwana na abandi ko jouer le rôle à Jérémie Nandako. Abandi ko finga opo aseka. Abandi ko manquer au respect na kati ya comédie. Zwango pe normal. Yo mama ozo sepe na Jérémie po akate la batu mangala po aza impoli po afinga ka batu. Siko zwa rôle wana pesa ngo mwana na unde kono moko bwe na cadre ya comédie leki no moko manquer au respect. Mwana musala manquer au respect mama. Eh! Na musala ni nango okoko manquer chef no respect. Na musala ni nango oyo okoki mama. Totonga kanabiso ba patron mais ako manquer respect ne to mona ka aida. Yo so mona mwana depuis quand déjà mwana musala kizengi o alata ka bilamba na désordre okene ko engager. Bakuli to mona scène moko to seka. Ça c'est la comédie. Bakuli soki Bakari a joué na Gou. C'était l'anniversaire de Gou avant na matsabatwe. Tu sais mania, nga perique nao eza bien tissé, ba tu on bien eza kitoko. Mais so na joué na yo, na lingna bisango mabe, na zela maloba na no bisango mabe. OK. En regardant Catalé, c'est une belle femme noire. Et ma belle Catalé fingama. C'est une très belle femme noire. Mais son enfant eza ba kunsu basilika. Je peux na autre chose iPhone, o ba saleli ba iPhone, o mutabini na mobile ya batuka pona iPhone. Ngana suka iPhone wana. Na bi iPhone nona la lisango na la police. Na créer je na ngaka na iPhone o salama. Natali komo ya Sido. Pona nga komo wana ya Sido e malwa injire ya komi. OK. Pona nga. Lelo yo tu nanga par rapport au ba muka baloba ki juma ba maman ba katenga tournage. Masi do muna sani. Pourquoi tu peux mettre de la kato? Parce que foot la gane comme ça to bi malande ko nanga masi. Non benga nani masi do la théâtre. OK. Nani ofuna benga masi. Voilà.
Je vais retenir un mot déjà. Ma fan nanga, Nancy Sidoté. Ma fan nanga, ma retenir ma Sido, Zarane Nanga. Maman nanga. Maman nanga. Mon ami Madada. Na lati lunette de gloire. Les vignons sont les éléments oyo et ça la artiste na bango Jérémy Chaban. Voilà bandeko na ngai affaire oyo, moi je pense que ceux qui tobito landa ba comédien to bando tala ba comédien o ba jouaka bien na ba o ba jouera bien te ba comédien o ba lobaka ba salité na minoko na bango na ba o ba lobaka ba salité te to bimisa ebeli. Tout le monde a parole ya modero a jouaka alobara mingi makambu oyo esipelisaka vraiment batute. Alors mutu na mutu aza na bandenge nae ndeti likambo mama Kongo a soulevé et na batu mususu ba trouver ngo normal et pe na batu mususu oyo ba boyango et surtout mingi ba o baza ba fan vraiment ya mama ya papa na biso Jérémy Chabani. Mutu na mutu ana ndenge na ye asalaka makambo na ye. Jérémy Chabani abimi na bandenge na ye oye azolukela mbongo meilleure façon na ye akolukela mbongo ba rôle na ye yango wana tomonaka na ba théâtre ata bapesi ye rôle normal esimbaka nango te pourquoi aya na ndenge na ye oyo tomonaka même mana ayida so bapesi ye rôle pena a jouer normal esimbaka te touti omona nada makemba uti ko jouer kuna ba rôle normal esimbaka te nder mona bala duchesse. Alors mutu na mutu aza na bandenge na affaire oyo façon ezokendela eza vraiment kitoko te ekomi o aya fingi o aya lobi o aya fingi eza penza kitoko te. Moi je pense que mama Kongo okokotika Jérémy Chabani kana ndenge na po abimela na ebongo abimela na ebongo donc ata yo lobi a changer na rôle te po ba rôle na eza yango wana so yo moni ko éduquer bana na oto bandeko no batala te eza nango problème te mais na minute oyo Jérémy Chabani ceux qui ako se rappeler ne loko moko o esalara bien te ako koje ako bongisa bien sûr ayena ba droit de réponse à répondre mais ceux qui ezaki et toutier ceux qui ezaki batu ba déclarer pour na ndenga joua ka façon ba rôle na ceux qui batu ba déclarer pour nango to mona akoya pe ko changer et ozala malamu mingi en tout cas pour na likambo tozaka na beaucoup plus na posa ya compréhension Jérémy za na compréhension mama Kongo pe zala na compréhension. Alors mutu na mutu na ba façon na oyo a lukelaka mbongo. Merci beaucoup na bato bolandara biso, merci na bato bozala vraiment wana pona kolanda ya bino Irsil Botelo TV kande toloba na système a bien partager ba émission na biso na epsa ki bino na yaki vraiment ko umela te na yaki ko talisa bino kaka affaire oyo. Alors tokoya kolobela yango lisusu kaka awa na Irsil Botelo TV. Si vous avez un liboso au côté de la chaîne Nabiso, abonnez-vous, commentez, likez, partagez nos émissions. Que le Seigneur vous bénisse. Ngana bino tokutani à la prochaine occasion. Suki Yesu a zongite. Bisous. Bye. Na sala ba vidéo nanga mama mona braza sa na AVC. Si vous mona sona ke braza na zonga maboko pamba te. Maman a landa ba vidéo nanga pendant que cela est déjà AVC aseka longo na mbeto hôpital a koiti na se ko bikane yango wana. Bana na ya poto ton ba benga ba bi Jérémy oza médecin. Là ta vraiment tenir ba médecin. Ndebo moni na lata teni o. O ba tumsu ba finga nga ki nazana bilamba te boy na boy. Donc soki nga naza lisusu te bana oyo nga na baby saka na éducation na laksa bango ko bima ko mela masanga on a laksa bango ko manquer mikolo c'est que moi-même je n'ai jamais fait na parcours na nga vie ba place nyos na vanda donc bana ana so nga naza sur na télévision te ba zongeli éducation na bango éducation obino ba parents bo pesa bango bolinga ka banka munanga ite pona nini je vous ai fait quoi. Orozwa batate mutumo nazuna nga Charlie a joué Koulouna pour noter. La santé n'a pas de prix, la santé n'a pas de prix, c'est pour cela nous vous recommandons l'eau potable Achille Aqua.
Déjà à Kinshasa, tout le 24 communes, Achille Aqua, l'eau potable est là. Les abonnés de la chaîne YouTube Xile Boteloa, nous vous recommandons l'eau potable. Maïa Peto, Maïa Kimia, Maïa Bangelou. Senga Achille Aqua, partout où vous êtes, le numéro est là. Écrivez-nous, appelez-nous, contactez-nous. Nous sommes là. Et la livraison à domicile, ça s'est fait avec beaucoup de sécurité. Achille Aqua, Maïa Kimia, Yapeta.